Deschaudenar TV. On a koyoka bansango, sango ya mboka ye, basango ya Afrika ye, basango ya Europa ye, basango ya mokili mobimba. Deschaudenar TV. On a koyoka bansango, basango ya mboka ye, basango ya Afrika ye, basango ya Europa ye. Bonjour, bonsoir, Balandignon, soit Deschaudenar TV. Merci, Naba au Balandi Deschaudenar TV. Ce côté Ngamba Liboso, n'hésitez pas à s'abonner sur notre chaîne Deschaudenar TV. C'est la réalité. Tu es tous là ensemble. Kakande tous sur la Nabino na Deschaudenar TV. Maman Nabiso Benga na Deschaudenar TV. Maman Zoli la, quel est le problème? Zala brancher, toke na détail. Maman la biso benga na Deschaudenar TV maman zole la comportement ya mibali. Maman le biboué Deschaudenar nazalaki na Kinshasa tolingana ina mobali nanga tobalani. Mais avant tobalana na mobali nanga nazalaki na bana misatu. Maman yeko balana na mobali na ye, bayoka na mobali na ye, maman yeko ya na France. Maman tango yaki na France ayaki deja na zemi na libumu. Maman akomi na France. Maman na biso lobi Deschaudenar na yeko bwaka ngunda, ngunda nanga ebebaki. Ngunda kufi. Maman lobi Deschaudenar na soufra ki penza mingi webi kaka na poto realite ya mukanda. Mais, eloko ebi kisa ki maman po ayaki na zemi na libumu. Maman lobi Deschaudenar na yeko bota mwana awa na France. Na koma ki na 2010. Maman aza na Paris. Maman lobi Deschaudenar na bandiko luka mwenye na sala musala souci. Na bengi sa mubali ndenga atikali na Kinshasa, aya toza la nai awa na poto ndenge teyo kanaki. Mama lo biboye, ba bezwe na inyo swa ki mwasi achaki angwa kote, ba ninga bazo lata ba kabelo, ba ninga bazo cha ba propre bele na nzoto, bilamba kutuko lobate yo ebi basi ya poto pona likamba kolata na propre. Me mama tiki ba sentiment na ya kote, mama lo bi Deschaudenar na sali ki femme de chambre, mukongwezo kata na nandenga mukete voir même mwana nanga ya bébé Deschaudenar nazo kende ko simbisa e pa baninga nanga basi nazo kende tika mwana pa ba camarade pona kende luka mbongo na bengisa mobali na poto. Bref, mama yako sala effort. Mama komi na 2010 2013 mobali akomi 3 ans après mobali akomi. Mama lobi Deschaudenar na souffrir pour moi mobali akoma na poto. Nzoka na bandeya ko souffrir pamba. Na kanisa ina obengi sa mobali na poto. Nzoka mama zo bengi se lima. Mama bengi se lima ngando na poto. Me yoka siko lisolo yoka nini salami na kati. Akomi ko seka mwasi na ye. Ah! Yo zana mwanda kwa mkebu. Ndenda kwa vomo zana mwona poto nde ya ngoy. Menga ndeko nanga zana na kretei. Ndeko nanga zana kretei. Mama bi Deschaudenar. Ya zo kompare ngana ndeko na ya kretei. Ndeko na wana ya poto sa fe 20 ans. Mais maman a biso poto 3 ans bengisi mobile. Même mobile o maman bengisi mobile ya bandi ko seka mwasi abi mais non. Ngana o boule no yo kuto so na ba situation nini. No yo kuto na mwanda kwa mukeboy. Par contre papa na bino kuto na Kinshasa asia ko mukolo. Bientôt papa na bino ko kufa ko lela papa na yo wapi. Okoya ko lela papa no na nda kwa mukeboy ba ko seka yo. Oebi mukilezanga mawa. Mobile azo seka mwasi. A même temps bongo yo longwe na ngo Kinshasa po ya wana oyebite mwasi azueli ango wapi po ako miso na poto. A même temps mama na biso abi Deschaudenar na futa ki $6,500 à l'époque. $6,500 à l'époque aba 2013, c'est beaucoup d'argent. Mama sa eli mobali na eba démarche, mobali ya na poto. Mobali akomi ko seka via mwasi, alobi ba via pam pam babo ya mike mike nga na okoka ngote. Tala niveau ya ingratitude. Tala niveau ya kimote mama be. Chose grave, mama na biso alobi Deschaudenar. Mobali ya ebisi nganga ba via mike mike boye na kukoka ngote. Nga ndenge na zaba ninga na nga po mobali ni azayi na ba kamaradi ba yemba ba mwona ba miziki. Bato ba lula vantar. Ye abi ba pesa kie deja ba profesi. Ye koko mane na poto. Aozwa mukanda na 2 mwa na 2 ans. Ifwa tonga deja banda kuna niveau ya Kinshasa yoka. Na fungoli parenthèse. Lande longo na ingine ebiso po comprendre. Webi biso nyonsu atanga Deschaudenar, yana yebiso siko yanga mo Deschaudenar na vande apweza abien. Po se tobi ya batu msusu lo, ame Deschaudenar bon yo zara na ba histoire ya vina ote, kaka oloba kaka ya batu. Yo gana bete lo histoire ya Deschaudenar siko po mute manwe kita. Webi ngata unazayi na Afrique, ngape na yeba yika kiswe na kumi na poto.
yaya mbala moko ton onzoka mukanda 1 mois 2 mois parler na Kinshasa car makambu tu funa bengi sabatu yaya mboko komate mapate ko mwende na vandia ya umona na bimisa ka ba vérité bato ba yaka poto kalande ba tia batu na ba erreur bato ba ya poto kalande ba kosa ka biso yango ba erreur wana zo continuer mais biso toza na besoin ba erreur o esila yaya mbongo na poto ekwe yakate na poto mbongo eza passe nga moko ndenge na yawa na poto yaya na zela mukanda 15 mois donc une année 3 mois ya kozela ka papier na zaina na foyer mais nga au moins de ma part tant na zaina na foyer na ndeko yipsa famille na nga clair na za na foyer pe na za na capacité ya kotinde la bino mbongo mais na moi 300 euros bando futanga na kataka 50 na pesi bango na kataka 100 na pesi bango ça dépend ya problème mais loko zo sala pas ces années mutoza na poto za na position te mais tu prends le téléphone pour oyebisa bloko ko lokuta na Congo c'est ça l'erreur yaya c'est ça l'erreur biso tout na biso ndenge na vandi biso tout e baka soko komika a poto nga personnellement des choses na ndeko lo ba mkoka na kunyata poto ate funa sala exploit kasinga yeyote Oui, combien d'années? C'est ça, yaya. Ça dit, ton mec a koloba vérité na ba famille. Oyo zanango lobo zanango. Oyo zanango te tika koloba. Ton tika ko kosa na ba téléphone. C'est ça le mal. Bande kotinde ba oya poto na ba idewane. Ezana oyo bazo yoka. Ezana oyo yo kosa rabatu na téléphone. Tika ko kosa na téléphone, yaya. Tika ko sa la vantar na makambo oyo zanango te. C'est ça. Tolo ba vérité na ba famille belezo kota ba problème na bande ko na bango na poto pona nini vérité za te ba famille belezo kota ba problème na bande ko na bango na poto pona nini plupart ya biso ba ta poto tozo sala ba n'importe quoi na ba vidéo ba photo ba famille na Kinshasa ba yeba ke biso tout obonga nzoka na poto réalité za ya grave yaya nga personnellement de chonde na za na ebisa ba parents na nga vrai oyo nga na za vrai yon on a ça là ba émission bo ya vérité ba émission ko sunga ba parents na biso na Congo et ko sunga ba ndeko partout baza ba comprendre que na poto mbongo ekwe ya kate na poto pas ezali na poto pe souffrance ezali na poto réalité ezali na kangi parenthèse tozonga na sujet mama lobi de show mobali aye mobali abandi ko seka mwasi na ye ngana ko vanda na ba condition yote ngana ka se na okuto soki na vini na yo kuto na ba via ba bicoque Mwanda kumora mukebo inga jamais ko simbate nga profesi za ebimai na église nga soye na komi na poto yoka webi e mona ba profesi to sa e lanzambe bien te na bato ba pesa ba profesi bon fote za te parce que bible pe loba ki ba roye bele na kombo na nga me ba oza yanga te bref to za wana te to zonga na sije papa mama lobi boye na lukel mobali na nga mukanda ya mutu zwa ka si mukanda mutu o debriye en attendant ndingo bwa ki ngunda Oye bande ni ne s'en sortir. Mobali ba lukela ke musala ya rubimisaka. Ba biloko na ba 5h tout ça, ba bulomo ya ba 5h ya ba très tôt. Mobali abi tchè, ngana la muka 5h pour na bimana ke ndosa a musala. Na ko sa musala bongo te a voilà. Mboko komate mapate kwea. Sko yo bi obima 5h te pour ke sa musala. Bon moi sur abengsi na poto. Oye bi r ni na bande ko tele manambe to poke ndo luka mbongo yo ya na poto. C'est ça la question. C'est ça la question. Bref, papa boyi ba conseil ya mama, papa abandi ko sala vie na ye na ndenge na ye. Papa yo komona ke vivo ya kuteli mwasi ya ngote ya pensa ki. Mama aye ko koma na zemi ya mibale. Tant mwasi aye ko koma na zemi ya mibale, mwasi aye bibo d'accord. Loko ndenge za boyi soki nga na boti e ke mukanda no na no bimite oki ko déclarer mwana. Na simona comme ça yo pozo mukanda rapidement o continue vina onde mozo lingo sala mobali abi non ya okokozela te elo ni ya ki nango na mtu ndenge ba pesa ka biso foyer soko komi na poto ya kanisa ki foyer wana ndi ndaku na ye ba pesi enda papa tangwa ya ki ba pesa ki mo foyer na ye ya bien mo mbetu mo dra a finiki papa bosana ki a bosani ke poto eza na realite soki mukande simbite na foyer ba chodine yo c'est ça toza wana bref Mama lobi papa akimi aboyi koyoka ba conseil ya mwasi ake na foyer. Na foyer sika kenda ki ngunde sila kate, ngunde kufi mukande baby ba bengani na foyer akei. Na minute o mobali na ye azana 7 ans.
Awa na poto, 7 ans aza na papier te lo kote. A se kaka mama po mama akutara mama nanda kwa muke bikok. Abinga na wako vivre na ba bikok ya boete, e simba te. Nga ba ninga na nga ba yemba ba mwona ba nzembu, nga na grand prêtre. Denga na ebela ki poto, ezan denga na kute li ote mezela. Nga inenge na yawa, profesi za ki deja dan 2 mwa na zozo wa mukanda, 2 ans. Maman obi voir même azozo wana ba dessin, azozo sa deja ba dessin. Ya ndako ya kotonga na 2 ans. Yaya, quel courage! Quel courage! Bref, papa Akima, akenda ki na foyer, achaki moutema na foyer, nzo ka foyer za la ka temporaire. Soko zui mukanda, d'accord, soko zui te abou pi akanga bisaka sa nini. Na minute yo, papa azana 7 ans, azo yenga yenga awa na Paris. 7 ans. Eska ko vande zate, akoma ko kendo telema telema na bato ba telema kuna na Paris, ya rosenga raba 1 euro na banzela, vina ye komika ande wana mama na biso azo regrette mama azo lela. Mama lobi de cho nga na za na ye probleme te. So ki mo ka se sentir mieux ya kozonga azonga nga na ne probleme te. E sali ma wa pasi na son chose grave. Mama na biso lobi de cho bana nanga kutu misatu na Kinshasa na tiki bango na maboko ya famille. Na tiki bango na maboko ya belle famille nanga bana bazo nyoko ama. Me loko liboso na kanisi ko bengisa mobali. Mobali kukuma na poto, mobali akimi, mobali asundoli mama. Na minute o fami na ye ba obenga ye zoba, ba obenga mama na biso zoba, babito yebi saka yo. Olyozo abano ya yo boti, obenga bango na poto, yo keko benga mobali to suki, wapi. Tala kote buzoberi eza na katia kominote. Me omwe mama lobi de show, na sala ki efort, na bengi sinde kuna nga moko a fami, na mwa na nga moko aza deja awa. Webi, elo ni to linga to baksa. Webi biso na communauté ba erreur ndeze bele. Manque de vérité yango ezo pesa ba dega. Kande na lobi na debi ya émission, bato ba yaka liboso na poto. Lokuta o ba chaka ebele liboso yango e pesa ba dega. Yango même ezo tinda bato ba kendo kufa na banzela mai pona nini? Dramatisation. Donc bato bazo sala biloko moko ezo mérité te metan ko yawa, c'est pas ça le cas. Mobali yaki na ba boule moko ndenge ayo kaka poto ndenge ba yemba na musique webi ba musicien pe ba mema peuple congolais na lokuta webi musique et mema peuple congolais na lokuta moko na ndenge a jeté ndenge ba musicien ba yembela poto non yaya atanga personnellement ndenge avant de ka so na tali penda poto ango eh poto ango penza ka yango to banda ko yoka mais a part webi so Congo ezaki bien. Nandimite ba tebele ba ngai baza na poto. Soika kongweza la ki bien denge toza rata na tango akala. Ki ozo voyaje, ozo senga na ngoma ambwe belete, ozo futa. Nandimite ba tuba ngai ba vanda na poto. Ndenge nga desho na vande ya na yoka ra poto. Nandenge na mona. Ya yato vanda ra, po iloka okesa na RDC ezate. Ya soki mboga na bisu eza la ki bien. Tozo ide ya mikanda poto. Na oprefere na voyajaka. Mena vanda ana Kinshasa. Ko renouvele na yo renouvele na voyajaka. Poto te. Yaya to mega kwem sa ba fami na biso vérité, la vérité sauve. C'est ça la question. Lo kouté le kaki tro yango ba dega bo ezo za la ming. Mwa na mobala yena ba boula li kolo. Azo mukanda na 2 mois. Eh, yaya mboko komate ma pate kwe ya lelo to za 7 ans sans papier. Akomi muta osenga ba mbongo na nzela. Kote le matele mana ba gare a Paris. Yaya, ko seka nanu te soki yo katisi nanu ebalete, kande bakolo baloba anini. Ko tanga nanu kombwa ngando te soki nanu sisi ko katisi ebalete. Oye pendo kuti mwasyo ya soufrir. Mama soufrir, azangina kabelo. Mama lobi ko lata malonga te souci. Mobali aya na poto. Mobali aya na poto, mobali abando seka mwasi. Ovanda ndena banda kwa boy. Nzoka mama abide show, nazaki na ba maison de passage. Lelo mama akoma française. Maman zo mukanda na sima mwa na ya koma française poza ina mukanda ena ena a régulariser ba régulariser française azonda kwa munene azo vivre na bana mibale tata na bango akima esalima wa passe na soni elo ni to robax sus na suka poto chité oyebi na communauté na biso ba problème ezebele yaya ba mama bazo mona passe basi bazo mona mamuna mbwa basi bazo mona mamuna mbwa na makambo abwe. Ba vitesse auto zo ya nango c'est pas le cas yaya. Na kolinga plus soko za na bande kono na Kinshasa. Pesa ba bango ba image a des choses de na TV batala. Soko prepara mwasi
Aya na poto, pesaka y deja ba image a de show de Nar TV atalaka. Soki o preparara mobali, pesa ya tala. Soko preparara bana, pesa bango batala. Yaya, na poto mbongwe kwe ya kate. Mbongwa poto eza pas. Soki mobali a bengi siyo na poto, ndimaye. Soki mwasi a bengi siyo na poto, ndimaye. Soki ba para na yo, papa na yo to mama no ba bengi siyo na poto, ndima bango. Yaya, sen pa facile. Oh, bino boyo kaka yango te biso to mona na poto mbongwe kwe ya kate poto pas ezali ao. Donc voilà o tenga to loba pona mama na biso ango wana mama zo regreté mama salisi mobali akomi na poto mobali akimi mais chose grave papa akomi ko souffrir lelo po yeba ke ndinga ke foyer na 2 mois kozwa mukanda na 2 ans ye fois tonga ndako mama ya umeli na poto 3 ans sali lelo kote akuti mwasi na ye na bikok. Papa kimaki na minute au papa 7 ans na poto depuis 2013 à 2020 7 ans sans papier mobali a komi fazer mobali a komi kotelengana eloko ni yo koyebisa na mama na biso conseil ni yo ko pesa na mama mais mama lobi boye azana problème na mobali na été soki ye moko koyoka ka sentiment ya kozonga soki ye moko conscience na ye ko sala ka zonga. La porte est grandement ouverte. Mais mobali ya koma na soni po na nini a kima ka ye moko na ba vantar o ya yaka na o ya ya. Mboko koma te mapate kwe ya. Tika bilobela, zala mobali koyo ka soni te. Zongela mama yiko sala bien. Voilà o tenge to lo bapona mama na biso angwana. Benga de show Denar TV na basije ya bien. O ye kome lue kome la ba misusu te. Kobo sanate partage emisyon. Pe sa pe bande kom susu batal. Tozana ba site de rencontre na biso so ozana besoin ya bolingo benga na Destro Denar TV toko solana na kuzu eko sala bien aimez commenter votre émission ezalaki ya bino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission ezakoya ciao.